suis là. Je vois. J'écoute. Tout est sous contrôle. Kote mo mpe ya mabe ya baavocat ekointerpele baavocat nyonso tu oyo kino oza na avocat, olataka toge mais na kati no mensonge. Ekotinda, ekoetebe bato mosusu oza kino kopesaka trop mingi confiance na baavocat te, mpona tokomi na biso na suka filme te. Mais kopesaka trop mingi te, même oza na 5 parcelles, ata soki avocat na koyeba azali tala mwa mutu moko mpe ayeba, soki boye te mwasi no ayeba, ata na ndeko, ata mwana no moko mobali ayebaki papa na nga babieni ezalaka tel tel tel. Opesa confiance. Kaka total na avocat. Famille eyebi te. Voilà, parce que lelo be apesaki total na baavocat. Travers mon écriture ou alors ntango naokoma film, moto mo ntango avandi na kwani aozwa baleçon. Film avocat, quand tu regardes ça, ekoteya bato mosusu baa na babien na bango, comment est-ce bakoyeba koprotéger biloko na bango sans pour autant donner confiance à 100% na baavocat. Regarde son parcours. Azalaki kaka journaliste na RTNC. Journaliste, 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 pas un député, député, pas un ministre, ministre, pas. Aujourd'hui, elle est citée. Ka mosala te osala be oyo bato mosusu bazongo à la légère. Bengapela bevi osati ke non. Donc, 6 ans, na 6 ans oyo maka ministre eke 6 ans eboti restaurant Belvi, 6 ans ebota mpe Candy Star. 6 ans ebota Candy Star. 6 ans mpe eboteli mwa banini mo betambola tambola tambola wana kutu misango nano te. 6 ans mpe eboti mpe Gemima. Gemima nde nga, Gemima nde. Kasi kaka na kati ya 6 ans. Efandi, yo fungolaka chaîne na yo, tiata mise ta 2000 $ na yo, otala revenu, alors retombe nango. Tu comprends? Donc elle a inspiré dans ça. Bevi inspire dans quoi? Dans 6 ans mobimba ya mafinga oyo ke moto mosusu okofingaka lelo, lobi nanga koki te, akangi so aperdre. Mais elle a supporté pendant 6 ans. Toperdra mpe basere na biso mosusu kaka boye mpona makambo oyo kaka. Oui. Gaulois abandi obuka Fally, ezo kosala bafani ya Bellevue mwa bien te. Nesi bango, il faut faire la part de choses. Théâtre na musique eyelo moko te. Soki na teke oza famille libota na bamusicien, eza na choix na yo. Soki oza warrior, oza warrior. Ok, très bien. Soki oza gaulois, oza gaulois. So omoni abandaki kopapa makambo ya star no Bellevue oyo, so oyoki, omoni ke c'est bon. Soki okoma côté oyo akoti mama wa warrior, oza gaulois, zape ye, longwa kama, longwa mpo ke obebisa motema na yo te, longwa mpo ke obeta libaku te. Nanga pembe loka to balolo osila lelo aza na rang otie bakotie ke. Aza nanu mosika, comme ntango Bellevue TV efungamaki, ya ye efungama nano te, écart ezalaki kaka, mais jusque là écart yango ezozala kaka. Donc kozala koinspire eza na agitation te, koinspire eza na kitiakatiaka lingomba te, koinspire eza na kimajorette te. Koinspire eza ke non, tu fais quoi? Ezobouge te, eza normal, son mpe eza bien, ezokota normal, batiaka ye te. Ok, très bien. Oh, eloko epesi na bandeko oyo basalaka bango mosala moko likundu, moto afandi boye, asukoli, atie parfait, cinq couches, s'il vous plaît, afandi akongela ngba, tala basi lokola ako bendoki. Ntango azoya bongo nini ye ka nde nayebi na otumba bo, ntango na otumba boye bango kuna boya olobelanga nkombo na ngai ezalaka boye, donc nkombo na ngai elala te. Parce que ntango yo ozoya bongo, osatakaka na osataka te mpo na Bellevue kaka, osatakaka na Karine te, mpo ebi Karine ayebi ebele ya yo. Donc Bellevue ndanga koma siko mabele pete na yo Jael wango tuko nayebi so okisi lobe ya nsole. Enge loba nini ngala? Donc ovandi mabe, mikebisa. Mikebisa, parce que Jael, ngai na koya na fingi yo ndenge ofingaka te. Oyo demer yo ota mokuse lokola fourchette te wana, babiloko ya bongo ngai na kosala yango te pour que na choke oza mpona fingi yo bongo te, pour que na choke boya fingi fingo te. Donc Jael, ndenge oza bongo, oza mwasi ndenge olobaka, mais mobali moko aza fier avai na plateau abike non, wi na bima na Jael aza te kobukana te. Siko ngai nakanisi nde bato mosusu oyo abengaka no ngai na leader baye kuna aigle aza boye, aza boye, tokoki nga mpe namoni mpe na kati ya liste. Donc c'est que aza koinspire na eloko te. Mais tosola yango, tolobaka lelo. Aza koinspire na lelo oyo. Bevi aye kosala di na makambo oyo. Soki olingi okoma abaku bimi bimi, soki oza abaku comme tosala makambo kitoko, tosala makambo yango bien. Je ndenge okei na poto, ngai azosepela ndenge okei na poto. Eza nini bacicatrisant oyo pene ya solosolo, pene ya poto oyo pene elongolaka batache. Il faut opakola yango nanu, parce que mibali ya poto oyo baolinga batindela biso bavideo na yo mpo bamona mpe nzoto yango mpe eza soin te. Karine na chef nanga te. Oh. Karine, c'est ma soeur de notre mère. Nabenga ye ma soeur de notre mère. Atikala ozala chef nanga jamais. Benga mama te, bozalaki na ekeri. Ate nabenga o mami, natika benge bongo te. Nabenga ye Karine, c'est ma soeur de notre mère. Tozosolola, ozalaki na équipe ya presse ne, non? Presse te, bacharge. Équipe ya presse te, bono défendre, non? Aki presse na eloko oyo tocréa comment bacharge ngambo napesa bono défendre te oyo comment bacharge ngambo napesa. Bono défendre, non? Oui, tobanda odéfendre, oui. Ebonga patron nanga kote. Non, mpe mokota na makambo yango. Nandimi nanga te, nandimi nanga te, discipline ekota. Mpona? Mpo namoni deya, namoni ndeko moko azalaki na prison, ndeko mosusu ya mobali asali mosusu, afingi oyo mosusu ya mwasi ya monoko monene bolokwa, asoi nini, asali mpe mosusu, afingi. Mais nde na yo nakoti sikoyo avant tosala émission, namoni deya ndeko aza libéré. Mais ntango alibéré, na makambo aloba na kati ya voiture, omona ke non, leçon ya prison eteyi ye te. Omona bilo mosusu ndenge ntango ezozala wana, nga nalingi te kaka nga na protéger kaka patrimoine na nga, nga na protéger kaka Bellevue. Nalingi na nga te bawarrior bakoma kofinga be, parce que na kati na biso toza na bawarrior. Ntango bona bawarrior bakoma kofinga Bellevue, bakoma na bambara de choix, kote ofali, kote Bellevue, bakosala nini? Alors pour protéger nyonso, Jael vanda, soki nasimbi yo, okofunda nga. Olekisi kuna na miso ya bato, koloba ntango okovanda yo moko. Yaya yango, ndeko na nga, obimi, ozalaki kuna yo moko, bato bande koyeba, oya baokende, bazwi ye, baokende, olala kuna yo moko, mopepa kuna yo moko, makambo ti yo moko. Soki osali matalana, nga na ya superstar, oyesi na tv mpo loba, okozonga lisusu. Oyo demer yo, bafani bakomaka wana, eza bawawa te, bafamille libota. Oui, eza bafamille libota, tondimi kasi. Ok, c'est bien, merci. Tozo continuer biso ako toucher pe BMR te, pe aza ndeko na biso, tokoki pe permettre pe atoucher. Azo toucher ye, tofinga finga na mais atoucher te, atoucher te, po DMR aza pe moko ya biso. Po DMR aleki pe na mayele nanu. C'est bien. Ye tofinga ba insanité, ba bêtise. Tomoke na suka ya salité. Voilà, mnokoti na bena oh. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre, epai ya Jemima Ibele. Mes chers internautes, bonjour, bonsoir. Parce que notre émission oyo et comme les bino, émission oyo sera toujours présentée dans humble serviteur na bino, Prince Luamba, oyo pesa na kombo ya Paul Mukendi ya presse Aline pona mituna. Vraiment, tozala wana pona bino, surtout ba internautes oyo bozwaka mpena libaku ya kolanda vraiment biso, bobosanaka te ya kosabonner, ya kolike, ya kopartager, ya kokomate mpe ya kokonsome bavideo. Eza façon ya kosoutenir biso mpe. Merci na baabonné fidèle oyo bozalaka wana vraiment na chaîne na biso. Vraiment, bobosanaka te ya kopartage mpe ya kolike, ya kokonsome bavideo mpe ya kokomate. Ezalaka façon ya kosoutenir biso. Merci na famille libota partout boza na monde, na ndenge bozosoutenir vraiment biso, bachaîne na bino mpe bozosoutenir yango. Merci na bino. Émission ya lolo, nazanga moko te na plateau, naza bongo na Jemima Ibele, oyo tozwa ma temps ya kosola na ye par rapport ya mambo ezoleka na internet mpe sixième anniversaire ya. Bellevue TV. Tant ba Bellevue TV, tout le monde a bon Bella Production pour les entreprises oyo eza structuré, eza vraiment mamtu, eza vraiment ya kofanda. Merci na Exode oyo aza réalisateur ya mission oyo azo so ozomona image kitoko boye, bo féliciter Exode vraiment. Merci. Quand nde nalobaki naza bongo na Jemima Ibele oyo tozomata ya kosolola na ye. Vraiment film na bino avocat, film ezokende bien nde tolobaki kaka focus film, mais bocontinue kaka kotala, kopartage, kolike, kokomate, kokonsome bavideo. Famille libota eza kaka famille libota te, baamoureux ya théâtre, communauté tout oyo boza partout dans le monde, bainternaute, botala vraiment film avocat ya mama Bellevue Poutine écriture oyo asalimi film moko kitoko, film kitoko. Bomoni ndenge baavocat bayokanaka, avocat parti oyo na avocat parti oyo. Ntanga mama yoleka mama tobeta vraiment histoire eza te mpo ekosilisa bato sentiment oyo nano bato batali te, ekosilisa bango sentiment ya kotala. Bokende vraiment na Bellevue TV, botala vraiment film na bino. Esososola même langage, bato bamona invité na biso ya mokolo ya lelo, Jemima Ibele, gros bébé de la presse, Gims na biso. Ah, na Gims lisusu, hein? Ok, c'est pas ma lunette. Ok, bonjour famille libota sur. Bonjour bato nyonso bengaka Jemima Ibele, la maman de 5L, la chroniqueuse, la dérangeuse, la femme du patron, la giga, la paniqueuse, voilà, la troublante, voilà. Je suis là pour vous donner la joie, la gaieté. Je crois que dans cette émission, bosepela, na ba question ya pas le tout malabi qui ya kota rapenza et na ba réponse na nga, je crois que vous serez servi. En tout cas, merci beaucoup. 6 ans, ça s'est fait. Et dans la mobilisation, base à Londres, la famille Libota, merci déjà. En tout cas, boza pena bateau, bo porta pena maman na biso na motema. Merci encore une fois. Merci na bateau tout porter la main dans la pâte et ça la ngabi. Papa Jean Boud, papa la Carla Divin Paulina Maembo, na biso ba mbote. Maman Brigitte Nkoufi, merci parce que au ça qui signe na yo ça était bien. Maman Martine ya Pembe ya ba Fossette moi ça. Famille Libota source, maman Micheline, maman Marceline, en tout cas bref, maman tout ya famille Libota tolingaka bino mwa mingi, tolingaka bino mwa koleka. Na ye moko Poutine de l'écriture, on a surnommé lelo beto na hôtel la publication ya Grâce Luzolo, akomi mama Kioma Kioma la bi oh. En tout cas, tant qu'on a vendu na bino mama Kioma Kioma ba kinos ba benga ngo esala nga plaisir. Voilà. En tout cas dès que ba ka kino j'ai mai délai. La fille qui dérange, comme la fille qui dérange, la fille qui dérange, moi je suis comme ça. Voilà, merci beaucoup na Prince Lomba ba question na yo. Yo am polémique hein. Nandeni. La fille qui dérange, comme la fille qui dérange, polémique. Tout le monde, même quand Cardozo ba mika ko benga la fille qui dérange, Cardozo mis l'esprit. Ça landa yo. Non, c'était moi. C'était moi. OK. Oh. Nga ko ça n'a pas, c'était moi. Yo kasi na le Te, vraiment ta polémique. Vraiment merci na maman Elisabeth Mawete, vraiment famille Bota États-Unis, vraiment maman Elisabeth Wete na geste. Merci et la maman, la maman Chira, maman Sakina, la maman Chira Mwasi, la grande H, la grande H, maman Sakina, Mamita Dina, Mamita Dina, base ya famille Bota Londres, maman Nabiso Edoxi, maman Claudine Bokatola, maman José Lusadisu, maman Véronica, vraiment binotou, maman Sakina, vraiment binotou, Gina Mabiala, merci na yo. Base pena famille Bota. Famille Bota pena ba soutenara. Makasi, ton ate ko bela en tout cas, na zali kuti na bebe kuti ke na benga la patrona. OK. Na solo lika ba mère na biso comme on dit des problèmes. J'ai mis ma kende ba oyo benga bo j'ai mis ma numéro na oyo batinda pe biloko ya kapela ba na bi enga famille Bota donc mbongo na nga moko evanda na ngo na ndako. En tout cas pena na pena ba soin na mbongo famille Bota. Famille Bota so balance cagnotte c'est que mystique po to monaki ya Vonette awa mbongo ebimaki na mama Vonette vraiment famille Bota bosa vraiment bongo. Soki problème eza na bandeko na bino surtout ba oyo bazalaka wana mpona kodefendre bavaleur, valeur oyo eza bongo Bellevue, bosoutenaka, bokontinuaka kosoutenir bino, bozalaka bango te. Soki tolance cagnotte tomonaka mpenake oui bino tout bozalaka vraiment bravo na famille Libota, famille nde yango vraiment. Film avocat, voilà. Film avocat. Film avocat, j'ai aimé. Na sepelaka na ba rôle tout après ça papa JM rôle o na sepel na ngote. Na moni avocat moko mais ya escroc suko na elongi na ye suko bongo ya ba série mais na kat nango escroc. OK. Et puis ntango azoloba kosanti peleke non, escroc nde azosala makambo. En tout cas, j'ai aimé casting, wow. Dans mère arata te. Ntango apesaki JR, ayebi ke papa JR na elonga basérieux, mais na kati na ye bamona mwa côté moko obscur na ye, côté moko mpe ya mabe ya baavocat, ekointerpeller baavocat nyonso tu oyo ke non, oza no avocat, olataka toge, mais na kati no mensonge. Ekotinda, ekoetebe mpe bato mosusu ozalaki non, kopesaka trop mingi confiance na baavocat te, mpona tokomi na biso na suka film te. Mais kopesaka trop mingi te, même oza na 5 parcelles, ata soki avocat na koyeba azali, ata na mwa mutu moko mpe ayeba, soki oboyi te mwasi no ayeba, ata na ndeko, ata mwana no moko mobali ayebaki papa na nga babieni ezalaka tel tel tel. Olopesa confiance kaka total na avocat. Famille eyebi te. Voilà, parce que lelo be apesaki total na baavocat yango, moni avocat manipulé mama Étoile, loko mpe mama Étoile asamporte na bolingo. Mobali na ngai azalaki na bambongo, azalaki na eloko te, azalaki na biloko ebele. Brusquement, un bon matin, bayebisa ngai ke mobali na ngai ndenge aza bongo, atikaki eloko te. Ngai mpe na ndimi, ah, nayebi te soki azokangi na kisi. Donc naosipela mimika bongo nde baokende yango na Gesho te. Belvi, pardon. Avocat batala moi to okota kati eza te, po omoni na bato mosusu batalaka biso, balingaka nini? Film mpenza esili, omi ntina fin, après abandi kosala nini? Abandi kotala, abandi kotala mobimba vraiment. Mais eloko ezosalaka na mama Belvi, madame Belvi, bafilm yango neti baavocat oyo azolamusa conscience ya bato. Tomonaki le représentant oyo vraiment betaki, c'était vraiment par rapport ya badéputé, bato oyo tovotaka, banani bakoki koreprésente biso na assemblée. Tomonaki bafilm Le Temps de la Fin, bafilm lokola éducation oyo lelo oyo bato tu bakomi kozonga na nzela ya éducation oyo baparent bapesaka bango. Misusu oyo barataka, bamoluka bazwanga bafilm ya bongo. Pourquoi? Eloko nini esalaka po bamisusu bakokimaka trop bolingo, mais yo eyaka mpona bafilm ya bongo? Eloko nini esalaka, madame Bellevue? Eloko esala madame Bellevue bongo eza ntango Salomo asambelaka, asenga Nzambe kaka mayele te. Asengaka sagesse. Asengaka ye sagesse. Okay, très bien. Ya lokola Bellevue mpe, ntango asambelaka, ala makambo oyo asenga Nzambe, nabima hors commun, nazala lokola bato nyonso te. Donc na bafilm ya ngai, na écriture nanga, apesanga écriture oyo nakokokana na bato te, oyo à travers mon écriture oyo alors ntango naokoma film, moto mo ntango avandi na kwani aozwa baleçon. Film avocat, quand tu regardes ça, ekoteya bato mosusu baa na babien na bango, comment est-ce bakoyeba koprotéger biloko na bango sans pour autant donner confiance à 100% na baavocat, bareprésentant. Bafilm lokola batorniole, moto mosusu okomona boye bavino babini ezokosimba te, yo persévérer na eloko oyo Nzambe apesi yo. Yango moi na mois de la femme na olobaka eloko moko: mwasi oza na nini na maboko? Tu as quoi? Bellevue à la tête. Alors elle utilise sa tête dans le bon façon ya koréfléchir, façon ya kosalela makambo. Tu sens que non, elle est née pour briller en fait. Elle est née pour réussir, elle est née pour éduquer. Donc basalaki wana mpo alakisa biso na nzela nde totambola nde na alima. Nga azwa baleçon mosusu te ke yo nasambeli kaka na bafilm ya Bellevue, nayebi ke te fo natambola boye, ah, motu fo ofandaka boye, so olingi osali boye, suka yango ezala boye. Donc elle est l'incarnation vraiment ya Saint Esprit, mais na nzela nde ya bathéâtre. Ntango obeti biloko ya bien awa, yango lelo baclassé parmi les 50 femmes qui inspirent. Oh, oui, qui inspire, voilà. Oh. Basi oyo baza koinspire, tu vois, maman lokola Geneviève Inagos, mais respect maman. Si tu regardes son parcours, azalaki kaka journaliste na RTNC. Journaliste, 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 pas un député, député, pas un ministre, ministre, pas. Aujourd'hui, elle est citée. Quand mosala te osala oyo bato mosusu bazongo à la légère. Nga aloba nga na tika mwasi nga asala efacile te, parce que to nasala da UPN, nazwi, nakomi gradué na UPN, namoki mbongo eleki mwa trop, nakenda na nga na ICA, nga akenda mpe na RTNC. Tu vois, parce que na babiloko mosusu bomonaka boye, nakota YouTube, parce que na télévision bapesa 6000 francs ya transport, même talinga alia na nzoto, yango moni toya na YouTube. Ocomprendre? Ça veut dire que donc ntango babengi yo une femme qui inspire, toi tu inspires en quoi? Ah, oui. Lelo boye Bellevue, elle a osé après les Nana Takaza. Il y a eu toute une chaîne de personnes. Oh, puis bamonaki tokoki mpe kooser kosala chaîne. Donc ainspiré bato ke non, YouTube yango wana efandi. Yo fungolaka chaîne na yo, tiata mise ta 2000 $ na yo. Otala revenu alors retombé nango. Tu comprends? Donc elle a inspiré dans ça. Bevi inspire dans quoi? Dans 6 ans mobimba ya mafinga oyo ke mutu mosusu okofingaka lelo, lobi nanga koki te, akangi so ya perdre. Mais elle a supporté pendant 6 ans. Toperdre mpe basere na biso mosusu kaka boye mpona makambo oyo kaka. Oui, elle a supporté dans 6 ans. Dans son cœur, ezoko inspiré nga mpe nakoma mwasi ya motema monene. Ya kosupporter oyo ke obeti ngai, otwali ngai mabe, mozwi problème na ye, naye kotala yo, na soutenir yo. Parce que babiso ezalaka kono ete ye so asenga ene ye te, ye te. Parce que Bezi atengi ngai kino te, ata motu mosenga mabe, mais quand tu as un problème, nakoki nango koassiste, nazwi mabe nano natina mopanzi. Donc elle nous inspire par son savoir en fait. Donc c'est bazwi mpena temps ya Te, bazwi ntango kolandela bato tu batie wana, en tout cas bainspira. Maman Ange Lukiana te ainspira. Toutes les femmes que j'ai vues là te, baza basi oyo bainspiré te, kobukana te. Siko ngai nakanisi nde bato mosusu oyo abengaka no ngai na leader, baye kuna aigle aza boye, aza boye. Tokoki nga mpe namoni mpe na kati ya liste. Donc c'est que aza koinspire na eloko te. Mais tosola yango, tolobaka lelo oyo nde baplace mama Bellevie, madame Bellevie na rang wana ya bafemme ya valeur. C'est ça, c'est que na théâtre na biso eza na bato bainspira te, mpo tobetaka kaka nga nazala nanga pembe loka toloba lelo osila lelo aza na rang te, bakotia eke. Aza nanu mosika, comme ntango Bellevue TV efungamaki, ya ye efungama nano te, écart ezalaki kaka, mais jusque là écart yango ezozala kaka. Donc kozala koinspire eza na agitation te, koinspire eza na kitiakatiaka lingomba te, koinspire eza na kimajorette te. Koinspire eza ke non, tu fais quoi? Ezobouge te, eza normal, son mpe eza bien, ezokota normal. Ntango montre ebougeaki, ezokima te. Voilà, donc azo inspire na kitiakatiaka lingomba te, na kimajorette, na agitation. Tu vois, elongo bandeki kodérange epa sœur na biso na binzambe ndeni motu mokolo boye kobinaka binaka. Mais ntango na teli baémission, bacollègue nde babi non, ye azalaka ne kaka bongo, bandaka azalaka bongo, abia eza eloko mosusu, ata Nzambe atomboli mpo ekima yo. Basœur na biso mo abina bina na bapièce, non, na bafilme ane osatikaki non, luketo ezanga te. Et puis ntango asalaka yango, eninganaka vraiment vraiment kitoko. Selo toloba ke écart ya makasi Bellevue Sila, qu'on se dise la vérité, po biso awa toyaka tosala biso omoni différence ya mai na mafuta ezalaka nde bongo. Biso toza awa, tozosala, toteka produit na biso oyo eza bongo Bellevue, toteka ye yango na wenze kuna, oteka fufu awa, oteka fufu, mais kuna ozolobaka fufu wana eza ya diata, oyo yango eza ya pembe. Eza bongo mosala oyo esengi nde tosala na internet yango oyo ya kolakisa produit na yo, ya kopesa ye, ya kotia place oyo esengi ya kopesa ole. Toya na bainsite biso awa, insite elekaka te, mosala nde yango oyo. Tonton, oyebi soki Bellevue azalaki eloko te, mais bato ebele bango bazwa temps oyo basalaka wana te mpo na kofinga Bellevue. E soki bato mosusu baza afungoli chaîne na ye mpo na nini? Chaîne Made in Bellevue. Donc mpo na ye abandi kofinga la majorité Bellevue awa bokola, il y a au moins 100 chaînes. Ok, très bien. Soki eza na 100 chaînes, c'est que eya mosusu na 50 oyo baoloba bangama Bellevue dans le bien et 50 baoloba bangama Bellevue dans le mal, parce que nyonso tuna Bellevue moto aolesa bango. Nyonso otali na gt, soki lelo obe na fai mwana bisi 500 $, ntango naolia 500 $ na nga wana, merci Nzambe, merci Bellevue, parce que naolobela nde kombo abele yango nde nazwi mbongo wana. Nazwaka teke na biyo mare nayebi nakabeli ye mbongo eh. Donc naliaka yango na ngai na bandeko na ngai na bato nango totravailla na bango. Ozo comprendre? Donc ça veut dire que non, écart ya Bellevue na ndeko na biso ya mwasi eza makasi. Soki écart ezalaki te, balinga balotia Bellevue kande batiaka ye te. Ok. Très bien. Oh, eloko epesi na bandeko oyo basalaka bango mosala moko likundu, moto afandi boye, asukoli, atie parfum cinq couches, s'il vous plaît, afandi akongela ngba, tala basi lokola ako bendoki. Parce que ntango azoya bongo nini, ye kaka nde nayebi na otumba bo, ntango na otumba boye, bango kuna baya olobelanga nkombo na ngai ezalaka boye, donc nkombo na ngai elala te. Otala mpena kena Fally, Ferre, mais bébé butu mpe aoresiste kaka. Ah bon? Fally, Ferre, mais Thierry Mugler mpe aoresiste. Mpo so na tata Fabregas te, akomi na niveau ya Fabregas te. Héritier kutu akóma kuna na ndeni. Donc baide noni ya babenga nini, baide noni ya bana moko mike mike mike. Tu comprends? Donc Bellevue aza espoir ya lobi. Quand olobi espoir ya lobi, tomona basortie médiatique ya baartiste etikalaka na mito ya bato. Omona alobaki eloko moko boye, etikali, bato bazonga, batiango mpe na baTikTok, bamotiango na bapage. Mais 2 minutes quelques secondes ya Belleville, baparole abimisaki wana etikali lelo na mitu ya bato. Toloba même bakuka bakomi koutiliser yango, shalom shalom, ekomi kaka même na batitre, même na bacommentaire, shalom shalom. Oyoba par rapport que epesi mwa image moko keke Belleville aza vraiment star, po tomona basortie médiatique erataka, tout ça. Tomonaka mpe ya ndeko na biso Sila, asalaka epai ya Vincent 2 heures du temps, mais eloko moko te etikala. So différence yango eza ya nini? Différence ezaka ya lampada, ya aura, ya étoile, ke oyo nyonso tu ya Belleville asalaka, eloko moko erataka te. Tout ce que Belleville asalaka ekorate te. Ya omoni, ata alobi eloko mwa mokie, bino bovandaka wana, shalom shalom, bango bamona yango nini? Makambo ya Nzambe. Bino bamona yango bavanti ya YouTube. Moni makambo oyo baretombe nango, c'est pas maintenant. Ntango moto aliaka ligorodo, ezalaka aire oyo bapointe ebandaka te. Au fur et à mesure ozovanda bono, komona batache, et c'est comme bango, makambo bango basala wana mabe nango, baoyeba bango sikoyo te. Na futur bakoyeba keno eloko moko, ah, oka prophète monsieur osalaka mwana mwasi mo mabe, bazalaka innocente, olobaka akoselaka motu mpo makambo oyo, ah, yango nde elandi nga boye. Okomi sikoyo trop tard, oluka ndenge osala réconciliation na motu wana. Donc ntango bakenda, tout se paye ici bas. Donc bamata bakita, tout ce que basalaka ekofutama, ekofutama. C'est bien, nyonso basala ekofutama vraiment. Bientôt là, toza déjà na sixième anniversaire déjà ya Bellevue TV. Par rapport ya chaîne, 6 ans eza lipala nguba te, oyo déjà mwana bandi classe, tout ça. Première wana, première, hein. Mosusu omona mpe deuxième. Deuxième, ouais. Ça veut dire que no ebandaki na zéro. Elle a osé. Ntango bakopesaka baenveloppe ya bachocolat, bamosusu bakokenda nango kokabela bapacha, bamosusu bakoki kosala yango baambiance, koluka bilamba, mais ye azwa mbongo na mise yango na bafilme. Lelo boye retombe nango 6 ans après ye, bato mosusu bayoki goût ya kosala bachaîne. Après ye, bato mosusu bayoki ya kokoma baproducteur ya bafilme. Donc na nzela ya 6 ans ya Belart, bana oyo babimi na nzela ya Belart, ata oyo Bellevue moto acréé chaîne te, il y a toute une suite ya bana oyo baza wana, babotami, bapiero Ndombasi ebotami, baomari Kabongo TV ebotami, bachaîne telebe, bagrâce Luzolo, soki nini ebotami. Tala bachaîne kaka après kaka Bellevue TV. Donc mpo na ngai, 6 ans, ça s'est fait. Et puis mama alobaki ke non, 6 ans ya humiliation, 6 ans ya critique, 6 ans ya bablessure, ya bainjure, mais on est là. Eyaki très profond. 6 ans oyo ya koluka kodestabilize moral, ya koluka kolongola mutu pour ke alemba nde makambo yango atika. Mais on dirait so bofingi na ntongo, ntango olamuka lobi, Nzambe apesi makasi lokola aigle, makambo Nzambe apesi makasi lokola mpongo, akontinue lisusu. Eyebi ke na mafinga to oti kolekana awa, benga nakondaka to nemere otourne te, nakoka bela moni mare na tournage te. E Nzambe, aza en forme, ana esengo. Eya na comédienne moko na otanga koma ma étoile, abenganga na telefone, tosola mpo apami bamere, tosola mwa trop. Abinanga Jemima, nazoyoka pasi moko na motema mpo kaka na moto ya TV te, na moto ya baémission te. Abi nakoka so otala Bellevue te na tournage. Parce que Bellevue yango oyo ngai kotala te na tournage, ye aza na ye normal, azodirige. Parce que ngai nazoka kaka pasi, namona comme si na motema ne azoka pasi, ma aosala siko semblant, asala kaka mosala na ye. Abi Jemima, mpo na nini mosala mene ekomi? Donc mama étoile asexprime epa na ngai, on dirait comme si on dirait kanga nde sikoyo natele caméra mpo aloba. Okay, très bien. Alakisi douleur na ye. Naye comprendre qu'il y a des gens, il y a des comédiennes oyo balingaka Bellevue pour de vrai, balingaka Bellevue pour de vrai, baza neti bamama étoile, Yolande étoile. Balingaka mpela Bellevue, osati ke non. Donc 6 ans, na 6 ans oyo makambo minene eke 6 ans eboti restaurant Bellevue, 6 ans ebota mpe Candy Star. 6 ans ebota Candy Star. 6 ans mpe ebota elo mwa banini mo betambola tambola tambola wana kutu mosango nano te. Ok, 6 ans mpe eboti mpe Jemima. Jemima nde nga, Jemima nde. Kasi kaka na kati ya 6 ans, Jemima mpo na kati. Na kati ya 6 ans wana nga naza ko nazala kati ya 6 ans. Chaîne Jemima azalaka avant 6 ans. Te nabi chaîne te. Jema TV. Jema te nga la personne. Esangisi pene esali makambo. Esali makambo. Vraiment merci. Na bakisa pe omoni ba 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 la grande H nazalaka na bango te. Sakina la grande H. Ba maman Brigitte Koufi nazalaka na bango te. Bala mama chérie mwasi nazalaka na bango te. Ba papa Jean Bouda nazalaka na bango te. Donc à travers baby bango tout baya. Ba yokuta sikola ba FM, ba kuta sikola ba David Oluto doute de caractère, ba kuta sikola ba hein bato ya nga moko voilà. C'est bien, merci. Tota Bongola, Jemima Ibele, gros bébé de la presse, Kande Tolobaka. Biso mwa tosala analyse insulte eza te. Toke nango kitoko. Toke nango kitoko vraiment. Ezokende vraiment bien, ezosala bien. Mais lelo, tomoni musique yango na théâtre ndenge mokende. Lelo, Jael Show lelo amotake demeure, amotake toloba Bellevue par rapport ya demeure. Parce que emoke bongo pourquoi? Tosaki analyse na Mondirba, ngam na yebisaki Mondirba que j'ai eu des appels des gens oyo baza ko se plaindre na eloko moko. Koto aza famille libota. Mais côté kuna ye aza Gaulois. Koto aza famille libota, côté kuna aza warrior. C'est Ko ça. M susu chroniqueuse moko be chroniqueur mo ya famille libota. Abandi lobela Bellevue be tika na kolobela Bellevue à côté li abando a soka aza warrior abando buka ferre. Kolobela Bellevue be ti soka aza fait Gaulois abando buka Buka Fally. Fally. Ko ezo kosala ba fan ya Bellevue moi bien te. Mais si bango il faut faire la part de choses. Théâtre na musique et lo morote. So na teko za famille libota na ba musique c'est ça na choix na yo. So za warrior, za warrior. OK, très bien. So za golo, za golois. So moni abana ko papa makami ya star no Bellevue. Oh yo so yo ke moni que c'est bon. So yo ko ba côté oyo à côté mama wa warrior za golois. Zappé ye longwa, kama longwa pour que obebisa motema na ote. Longwa pour que obeta libakute. Sikoyo pona ndeko na ngai Jaël. Jaël ye moi yebi ke azala na Afrique du Sud. Mais afuta mbongo bakanga nga na parquet ya nini ya Matete. La personne de Jema obo omona boye Jema moko changé par Bellevue. Nayebi na nga te. Yo za témoin. Parmi bato tu peut-être balobelaka Bellevue oyo ba communicatrice tout ça ya bana basi. Moto ba benda matoyo koleka nga za te. Nga Bellevue asala nga okotelema boye kimia te. Ba pele ezokota na sali nini? Nga ba miniature, ba Change titre. miniature, j'ai mis mal à linge boye te. Na bi, eh, mama, eh, ozo stressé nga. Tout ça c'était pour que so na vali na TV na oloba. Na lobby et suis mutu mais ça pour toi kofinga. Parce que Jaël, ceux qui boza na problème na demain makambo na ba warrior parce que ba warrior kuna boza kuna boza na bino na bolingo te. Il y a pas l'amour. Et mes finga demain. Demeure d'abord, à part cause la ce qui peut warrior, c'est d'abord une chroniqueuse. Ce qu'on a un clip, le migrant, ils ont ma baie. Et bon, s'attaquer la dé. Mais yo tango zolo bakuna boye, yo de, yo, yo demeure yo. De écoute yo ndongo za bongo, olobela ka Bellevue. Bellevue aye ko sala dina makambo. Soko lingo koma fa abaku, bimi, bimi, soko za abaku, comme ça, tout ça, makambo kitoko. Tout ça, makambo bien. J'ai ndongo ke na poto, nga yo sepia ndongo ke na poto eza nini? Ba cicatrisant oyo pene ya solo solo pene ya poto, oyo pene longolaka ba tâches. Il faut opakola ngo nanu. Parce que mibala poto oyo baolinga batindela biso ba vidéo na yo. Po ba mona pe nzoto eza soin. Parce que tango yo ozo ya bongo, Wana okoti na beno ya musique. Osatakaka na, osataka te, po na Bellevue kaka. Osatakaka na Karine te. Po ebe Karine ayebi ebele ya yo. Donc Bellevue ndanga kama siko babele pete na yo Jaël. Wangu tuko na yebi so okisi lobe ya en soleil. Engelo bani ngala. Donc ovandi mabe mikebisa. Mikebisa parce que Jaël ngala koya na fingi ndongo fingaka te. Oyo demer yo ta mukuso lokola fourchette te. Wala ba bloka bongo ngala osala ngo te. Pour que na choquer da pona fingo bongo te. Pour que na choquer boya fingo fingo te. Donc Jaël ndongo da bongo oza mwasi ndongo lobaka mais mobali mota fier avec na plateau que non oui na bimana Jaël azate. Mobali moko be azala Mais Jaël, on a fier. ba témoignage ya bien pas ya Bellevue. Nani? Jaël yango. Témoignage ya bien Bellevue asala ye nini? Te ninga ndo sunga ye ndo kabele ba mbongo. Mais pourquoi? Te soki lobi na awa bandako akokobeta Bellevue ba biloko ya bote. Omoni eloko oyo ezo bandana, ba warrior ba koma finga Bellevue. Parce que ba warrior ba soutenir buso ba Jaël. Ko ba buso ba Jaël eza lokwa ye po apanza bato. Parce que tanga koma kota koma Bellevue, automatiquement ba warrior oyo ba ndeko linga pe Bellevue. Likolo ke non, ba moni ke Demer akomi ko attaquer Fally, ba moni ke Demer azaka na Bellevue et comme parce que buzoba. Eh, ba warrior ba kota, ba warrior fidèle. Toza na Ba warrior makambo na biso fidèle, na oyo toza baza na pas ngo. fidèle, eh, baza fidèle pa Nga ya nalobaka Bellevue. ngo Fally, c'est moi, C'est ça. okati boye omoni Fally parce que naza bokila lokoto, naza mongo. Naza mongo. Mais tona bongisa ko na bite tona bongisa so ni tout ça. Eh koto lobi ke eh, critique eza nango normal ako critiquer na ye. Eh, te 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 te. Non, eza façon ya kosoutenir mpe moto ole kosoutenir kaka na mabe. Nga navandeli awa demeure te, soki neti oyambe, soki boyambi ngai. Ekokende nde mosusu. Zela. Oh, j'ai maibele, non? Oh, la gros de la presse, non? Oh, c'est ma soeur, non? Tobebana te, eloko moko te. Naoloba na sens ya Jael kaka. Kaka Jael. Kaka nga nalobela Jael, nga nalobela Demer te, parce que soki bayebaka namona Demer, atake Demer, neti nga boye. Beve asala erreur. Asala erreur te, nakoya kokritike na télévision te. Obebi filme moko boye, eya na filme moko pe te koleka na a boye. Oyo tufe oyo toleka. Tu fais la torgnole. Ba plateau ba tableau mosusu banda ozala mwindu. Est-ce nalobela yango? E makambo na biso ya ndako ti. Nayo fana na balobela yango ndeni. C'est notre maison. Eloko ape ntango ke non, demeure amoni ke migre eza mabe tout ça. Akolobela ba fison coloqué, akolobela ba soki ba nani wana ba nani wana, akolobela ba bureau, c'est normal. Mais ntango ayi koloba yango na TV, yango omoni ba retombe wana bakomi kofinge bomolo mokolo ya zoba aye bandi kofinga demeure nani oh mokolo ya zoba. Pour votre information, même demeure nde ba demeure abota na tata mobimba te. Mba demeure azalaka jeune mpe aza boga, akapi nde moke milai, akapa mobimba te, boyebi mpe te. Donc omona biloko mosusu ndenge ntango ezozala wana, ngai nalingi te kaka ngai na protege kaka patrimoine na nga, ngai na protege kaka Bellevue. Nalingi na nga te ba warrior bakoma kofinga Bellevue, parce que na kati na biso toza na ba warrior. Ntango mona ba warrior bakoma kofinga Bellevue, bakoma na bambara de choix, kote ofali, kote Bellevue, bakosala nini? Alors pour protéger nyonso, Jael vanda, soki nasimbi yo okofunda nga, parce que ntango okoti hôpital na basoki baipene soki bawapi wana, moi je m'imagine, j'ai été la seule chroniqueuse oyo na oza komata baipene kuna mpona kotalo. À part nga, moto aye azala te. À part nga, moto aye otalo na hôpital azala te, Jael. E oyo namona, oyo mpe nayoka. Sikoyo lokota baka bafamille na bino, na olinga nakoma na niveau wana te. Soko olingi kosala critique mpona demeure, critique demeure, zwa mpena Bellevue, tie mpena part oyo demeure. Yo bafani bakomaka wana eza baoka te, bafamille libota. Oui, eza bafamille libota, tondimi kasi. Ok, c'est bien, merci. Tozo continuer biso. Biso, aro toucher pe BMR te pe aza ndeko na biso. Tokoki pe permettre pe atoucher. Azo toucher ye to finga finga na mama. Mais atoucher te, atoucher te po demeure aza pe moko ya biso to. Po demeure aleki pe na mayele nanu. C'est bien. Ye to finga ba insanité, ba bêtise. Tomoke na suka ya. Ba salité. Voilà mnoko tina bena oh. Loba. Nyonso to nazongaka na sala effort po mère. Nazonga ba sera Karine Mokonzi. Nazonga nani? Nazolinga makambo te. Te, ke baseri na bino ba Chinois. Nazolinga makambo te. Nasalaki analyse déjà lobi mpona mambo ya Karine Mokonzi, naoza baretombe na nga, bato bazofingafinga nga awa. Ba Chinois kasi nde bozalaka ba kika ba Chine, ba tout ça, ba charge, tout ça na ba muna. Bato baofingafinga nga déjà awa mpona Karine. Omoni sikoyo okomi nda place. Je n'ai pas un problème particulier avec Karine. Karine oyo aka eza Karine ya lelo te. Bonga na kofinga mama papa bana na nga te. Et puis eloko mosusu ke non, papa bana na nga kuna tosi tokabwana yango. Karine yango olandela Evi yango nini? Nzambe na ngai, Evi yango asalaka nini? Yango bokoka kobima te na kaba yango. Evi yango obebi boye likolo ya Evi. Evi akwa obengaka ede soki aza eloko nini, aza eloko nini? Bapesaka chef remarque na télé te. Te, Karine na chef na nga te. Te, oh. Karine, c'est ma soeur de notre mère. Nabenga ye ma soeur de notre mère. Atikala ozala chef na nga te. Jamais. Obenga mama te, bozalaki na ekeri. Ata nabenga o mami, natika benge bongo te. Nabenga ye Karine, c'est ma soeur de notre mère. Tozosolola. Ozalaki na équipe ya presse ne, non? Presse te, bacharge équipe presse. Équipe ya presse bono défendre, non? Équipe presse te, bono défendre. Eloko oyo tocréa comment bacharge ngambo napesa yango. Bono défendre te, ouais, comment bacharge ngambo napesa. Bono défendre, non? Oui, to bano défendre, oui. Et bon, patron nanga côté. Non, ouais, ya normal rende lelo défendre Bellevue. Oh. C'est ça, c'est bien, merci. Okompare Bellevue na nini te? Mamosu yo nayo te, bango bayozwa o Bellevue asalelaka biloko, bango bayozwa yango. Aleki yo okopola mwa moke age na nga, yo mona ya na nga. Oh, mpona na monene. Azaleki na yo, c'est bien, merci. Afingi na ngai. Tomokoma na suka ya émission na biso. Vraiment, Jema Ibele, c'est na nyonso tout oyo lelo oyo ekomi na internet, bainsulte, mama ebele lelo oyo tomomona mwa discipline mpe mokota na makambo yango. Nandimi nanga te, nandimi nanga te discipline ekota. Mpona? Mpo namoni deya, namoni ndeko moko azalaki na prison, ndeko mosusu ya mobali asali mosusu afingi, oyo mosusu ya mwasi ya monoko monene bolokwa asoi nini asali mpe mosusu afingi. Mais nde na yo nakoti sikoyo avant tosala émission, namoni da ndeko aza libéré. Mais ntango alibéré na makambo aloba na kati ya voiture, omona ke non, leçon ya prison eteyi ye te. Tenora libéré mpo batiele na se. Oui, batiele na se. Bongo moto ata soki asambi ne alinga nde aboma ye kuna, aza moto asambelaka. Batiele na se, babi bon, ça va, totiele na se. Kotiela ngai se, moni relation se ngai na banga aleki na ngai na relation. Nani? Nga naleki fille baka ngai na relation. Nga bina fela akangisa ngai vendredi na 17 heures, batambwisa nga bandali wana mobimba ti 20 heures, bakotisa nga IP crime na 20 heures. Heure wana nakota 20 heures, nabeki oyo nabima su te. 20 heures obima ndeni? Nga alala wana na kiti na soki nabenga nini na garde à vue, na kiti natie makobe, ngungi nde ngungi. Na 8 heures alobi edingwa ya na 8 heures alobi Blaise Mpolo atinda bato DG ya Ferre. Ibrator atinda bato ti tokoma ba 16 ans na bima, ni 100 francs, ni soki mpe eloko boye, ni intervention ya famille na nga oyo ya bato moko songolo pakala na bima. Donc se nga aleki na nga na relation. So ntango ye deja akendaki alongwe wana. Ti botiaka mpe akoti. Ti bolobaka, bofingaka, c'est ba relation ya mike vraiment. Te, nga mpenza na boye na nga afinga te. Nga mpenza na koloba eloko besio, mais injurier, c'est pas injurier, hein. Nga yebi ofinga te, hein. Nga te ofinga moto imbécile, na kosala yango te, hein. Eh non, je saurais pas, hein. Je saurais pas, hein. Tu vois, mais na koloba eloko be esui yo mpena okende epanzi elingi elongwa yo oyoka mpena pasi. C'est bien, merci. Tokomi na suka ya émission na biso. Bato baotala biso, Bovik aotala mpe biso, Bovik place wana, staff mwa kitoko, baotala biso. Mais noko oyebi ke expérience na nga IP crime eteyanga. Mpe nabimaka mpe nasalaka mpe mission. Naloba yango na bi ngai nde naza boye, bazwa une semaine balukisa ngai, bazwi nga pa lobi nango nabimi, nasala makele ya jour oyo nabimaka ti. Mais après osala su makele? Après 2 jours, 3 jours nasala su makele te. Po expérience wana yaya, tala tika ngai nazalaki protégé mpo la colonel, napesaka bamerci mingi notre colonel Lazubienne oyo aza après oyo azalaki après général Kasongo. Aloba bosimba mama te, aza presse, bosimba ye te. Mais namona na nsima na nga bafille oyo baya nde baokotisa bango na cachot na bi bandie fi bayokanga nako nasuba ye bo, excuse ngai, nasuba ye, sala yango kaka wana. Me ngai azalaki na liberté, nake kose soulager na hôpital mo ezala na kati wana. Babi nanga ake ye kose soulager na hôpital mpo aza presse, toboye baproblème. C'est-à-dire l'expérience oyo olekisi kuna na miso ya bato koloba, ntango kovanda yo moko yaya yango ndeko na nga obimi ozalaki kuna yo moko, bato bane koyeba oya baokende bazwi baokende, olala kuna yo moko, mopepa kuna yo moko, makambo ti yo moko. Soki osali matalana nga na superstar oyesu na tv mpo loba okozonga lisusu na infraction kaka yo moko okomi créer lisusu. Namoni ndeko nanga mobali babenga ye soki mpe Zuma, okomi ya mbona ya mpia te, benga Bellevue nde bobengaka Bellevue, ye mbona ya mpia nde na ba mapasa te, benga Bellevue kandi obengaka Bellevue kandi obenga ye kaka bongo makolo pousse nde bofinga bobenga kaka nde bobenge bongo. Omoni na mboka loi ezali, justice ezali, loi ezalaka ti babimise bongo seke eza na négocie mo esalami wana. Atika na ye asali da une semaine mpo na nga nde abimi na ye bongo. Mpo na nga, en tout cas, je m'en bats le couille, hein. Je m'en bats le couille, esunga mpe te eloko moko te. Mpo na nga nayebi ke non, asali nde une semaine, seke aa na relation te. Casier judiciaire mpe ebebi. Casier mpe ebebi, donc aa na relation te, ata mokie te, aa na relation te. C'est bien, merci. Tokomi na suka ya émission na biso, bato ba retenir nini? Bato ba retenir ke 6 ans na biso toyala yango mois de mars mobimba. Ok, très bien. Donc ti le 30 mars, soki ezalaka le 31 mars, tosukisi anniversaire na biso. Donc atozala na poto fete na yo. Atoza a fete na biso mpe a fete na biso, tokofete mpe surprise na biso elekala kitoko, makambo tu kitoko na Bellevue TV, nyonso bien, makambo tu elengi na elengi. Kozanga Bellevue pasi, okenda na yo médecin folobaka kendo tovanda na ye, toyebi ndako bien, seke emankaka yo. Ah. Shalom, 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 peuple de Dieu, merci. Bokomaka bongo. Oui, shalom. Ah, shalom, shalom, peuple de Dieu, tokomi na suka. Focus film na biso avocat. Merci na bino tout, merci na espace kitoko bo apesi biso. Namona bongo Bovik. Te, tobombi no te, atangaka Bovik Lalabi. Lala bibosa mwana moke. Totangaka vraiment. Merci na yo, merci na bino tout oyo bazwi. Merci na Plasma. Oyo libaku ya na Plasma aye mpe na idéologie na ye mpe ya babible boye, nayebi te soki eza nini. Me babible ako baza nde mo mpe na mosusu ayemba babanzi banzani na baverset lokuta ekoma bongo. Et puis na ya meme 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 ya kuna te, meme bampuku meme. Et puis na Riana Shole Teka Maestro, napesa dédicace te, Miga Malunzi. Mais nazobwaka badédicace na ngai te, naza badédicace te. Lobaka. La mama chera mwasi Marina Laba Elombe, Marina Laba, lakisa moto kende yo olala na prison et puis yo okende na yo moko, bazolo ya yo moko ya ntango otata oyeke bazolinga convoi. Oui, il faut kende bongo, toyaki Elombe, bakende yo moko. Et puis okendaki na jour oyo bamituka ya kalamu ya Makala ekendaka te. Soki totioko mpena na ligne moko mpena ya baimpoli moko original ya elo mwa sika ya te. Marina Laba Elombe so ameki su azo, mais pour l'instant aza na mwa vie na ye, nasuki na wana. C'est bien, merci. Tokomi na suka émission na biso. Merci na bino tout. Merci na Exo azalaki derrière caméra, réalisateur ya émission oyo. Vraiment, tomoni vraiment na émission koya 6 ans, 6 ans tozolekisa yango kitoko. Vraiment, baoyo nanu, baoyo nanu bosali te nde émission ekota lelo ti lobi, fo boluka bosala, bocontribue, bosala biso famille bota ezalaka kanio te, bato balelaka te. Shalom. Shalom. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwenamama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre, epai ya Jemima Ibele.